Fidèles internautes, un réel plaisir de nous retrouver encore aujourd'hui à travers notre émission Magazine Kin X et à travers notre site EHP Media. EHP Media, je dis chaque fois, quand on parle de EHP Media, on voit directement Monsieur Edo Amani. Monsieur Edo Amani, très puissant plus que la puissance elle-même. Fidèle internaute, moi, marche avec Mehdi, autrement dit, Dizamatch. Je suis vraiment très ravi, très satisfait comme vous êtes devant vos postes récepteurs pour suivre cette émission. Et alors, fidèle internaute, l'intérêt que vous accordez vraiment à cette émission nous oblige à répondre à vos attentes tant que se peut. Et à la présentation, ce bel mois, toujours marche avec Mehdi, autrement dit, 10 à match, 14e apôtre. Vraiment fidèle internaute, je dis encore bonjour ou bonsoir au moment où vous êtes en train de suivre cette émission. Vraiment, je vous aime, je vous aime, je vous aime, je vous aime. Nalingi bino trop, pe naolinga bino, na continuer kaka kolinga bino. Bino fidèle internaute, et émission Magazine Kin X. Bino bolandaka biso, vraiment na ba reproche na bino, ba remarque na bino, ba commentaire na bino botia esalanga bien. Et surtout nde bobenganga songi songi, bon, nasepeli nanga mpe kaka na kisongisongi yango. Yango lelo mpe ndenge bobenganga kisongisongi wana, vraiment papa songisongi, nasepeli vraiment makasi mpe kaka na kisongisongi yango. Yango naye kolobela bino mpe artiste moko, vraiment tosolola mpena très bien. Lokola nga mpe boyebi nanga nanga songisongi, nabimisa mpe mwa kisongisongi yango lelo. C'est bel et bien Gabriel, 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 mwana mwasi wa aza moto akala na théâtre. Po tolobaka mwa vérité, mpo bato lelo mpe bazali, bato alobi mpe bazali, bato akala mpe bazali. Ye mpe naza moto akala, akala, mais ti lelo aza kaka. Donc oyo akoboya na ye, asala mokili na ye. Ndenge tozoloba mikolo. Bonjour Gabriel. Bonjour. Boni? Malamu. Avant de démarrer, juste fidèle, bah, fidèle internaute, baotala yo mokili mobimba, partout dans le monde, Belgique, Londres, partout dans le monde, Texas, côté à mon ami Verles Mbala, baotala yo partout. Juste un mot gentil envers bango esala bango bien. Donc moi liloba moko bien avant de démarrer. Napesi bango mbote, napesi bafan na nga nyonso, même oyo bazala na bango bafan na nga te, oyo basepela na bango na nga te, napesi bino mpe mbote. Oyo bolingaka nga mpe, napesi bino mbote. Vraiment nalingi bino mingi, sans bino nga vraiment moyen te. Sans bango yo vraiment moyen te. Ah, olobi bien, olobi bien, olobi bien vraiment. Et en plus bango mpe kaka batindi nga naluka yo, naye koluka yo Gabriel. Nayebi te na terrain vraiment ojuste okenda wapi, mpo na terrain bathéâtre toyebi groupe na yo, toyebi te soki osala groupe obe ndenge nini, mais place toanda komona yo, tomona kolusu te. Ojuste Gabriel achange cope beni? Te, na change cope te, naza toujours na mosala oyo. Yoyebi ka mosala yango ndenge ezalaka, faut kocombine yango mpe na mwa makambo mosusu, mais base na nga vraiment yango oyo, nakoki néglige yango jamais. Mais olimwaki, toyebi te soki biso tokoki koyeba, soki deux personnes bakoyeba, soki ponce moko akoki koyeba, mais bo bao bayebi te. Tosunga Gabriel, outi wapi? Nazalaki na sud. Nini wana, loba yango bien. Ah, nazali na Afrique du Sud, nakendaki kotambola mwa moke, komona bango, bango mpe bamona nga. Voilà, naza de retour na mboka. Voyage na nga nyonso esali 6 mois. Nde oluka nini? Eloko te. Fandika eloko te, kaka okende otambola? Eh, na nalembi Kisasa, nabimi nano, nazwa mopepe, après nazonga nanga. Olembi Kinshasa oyo après avoir kolukaluka makambo na bato yango, okimi, olembi Kinshasa ou bien nini, ou bien obangi place oluki makambo, omoni ke retour nango eza yango, okimaki ou bien ndenge nini? Te, nga aluka makambo na moto te. Nga vraiment nazala na nga sans problème. Kosa bato. Eh, nga aluka makambo te. Yo bana, bato nyonso basala théâtre, yo oza bien na bango? Oui, naza bien na tout le monde, naza bien na tout le monde, naza na problème ya moto te. Nga nalingaka nde yango oyo. Tobandi yango bien, makambo nde nalingaka yango oyo. Kasi yango mpe bazobengela nga kisongisongi, nga na ndimi ese naza songisongi? Wasongisongi te, eza droit na yo, olingi koyeba, il faut oyeba. Yango wana nga makambo nalingaka yango oyo. Olobi olukaka no makambo te, bato mpe balukaka makambo te. Bon, nga bokoluka nga makambo, mais nasilanaka, nasilanaka mbala moko ke nazwa yango, natia yango na motema, natambolaka nango, nakokoka charge wana te. Naza na masumu na ngai, nazalaka nango déjà, nakokobambabamba so ebambangama bato te. Oyebi kokaka na masumu na yo? Oui, boyo ozangi lisumu. Na masumu te. Ah, Jésus, Jésus kaka, fozala Jésus. Eh, donc naza na makambo na mosusu, nalingaka masumu, nalingaka elongwaka longwaka ole nazwa susu ya charge ya moto nabamba na nzoto na nga. Soki toza na problème, tosilani mbala moko, esili, lobi na oloba bonjour. Donc c'est dire ndenge oza boye na baninga na yo, bosalaka mosala moko, j'espère ke yo wana problème na moto te. Oh. Naza na problème na moto te. Soki moto aza na problème na nga wana ye, mais nga vraiment naza na problème na moto te, mpo nayebi soki nasilanaka mbala moko. Osilana neti na nani déjà oyo osilana ye na ye mbala moko? Makambo ezalaki, mais bosilana déjà mbala moko? Te, eza na koloba ngo te, eza makambo na biso ya kati. No kati, mais ah. Même na baéglise, baproblème mpe ezalaka, basilanaka mpe mbala moko, esili, ocomprendre. Sikoyo biso mpe na mosala oyo, surtout mosala oyo ya mbilinga mbilinga oyo, problème mpe ezalaka nango. Nakoyeba teke problème yanga te, nakosi. Même na famille, libota moko, problème ezali. Mais nga siko problème na nga ezaki, soki toza na problème, tosilani, mpo na ngai esili. Soki moto aza na omoni e, soki nde tokenda na baéglise, tokenda kokama te, tosambelaka. Lere osambelaka, eloko omona kati na yo esengaki ekolinga charge ya motu moko eza na kati ya nzoto no te, ocomprendre. Soki mabe ezali, soki olobaki mabe, ezongi reproche yo na ntongo, lolamuka: "Ah, limbisanga." Nga aza nanga, nazalaka mbangu, nalimbisanga, limbisa osi naloba yo no mabe. Eh, lobi ya bonjour, bonjour, bonjour. Mais soki oza na kati ya motema, oza na haine na yo, nke etelinga te. Bongo neti nani oyo peut-être na théâtre bozalaki na problème, oyo osenga mpena miso, bilimbisa ngai, zala zala mpena mosantu? Te, naoloba te, nasengaka. Te, mpo osenga te. Naotanga nkombo te. Osenga te. Te, naotanga nkombo te. Osenga na yo mpe te. Nasengaka. Soki mpe nalobi na osenga pardon te, soki eza ke yo osalaki nganga mpe nasalaki yo, so na mpe na osenga nanga pardon te, momona mpenza nazosoliso bien, bonjour, ndenge nini. Osengi no pardon te? Eh, pardon nyonso yango wana te, mpo ngam na bandi te. Bon, neti epai esalama, neti epai ya nani oyo osenga no pardon te, me obanda mama lisolo? Epa bamwa bato mwa. Neti nani? 3, 4 nasala. Tanga ata moko. Te, rien. Seke ozokosa mambo, ozoloba yango, ozokotanga. Nakosa te, eza mpenza ya solo. Bongo soki osenga no pardon, neti nga boye, neti nga nasengaka nanga mpe pardon. Na nani osenga nani pardon? Neti nga, zela mokolo soki oyo wanda otuna ba Bino bokimelaka wana, toyeba bino. Oyo wanda otuna baquestion, nga na barépondre yo. Te, mais nasenga nasengaka pardon. Tolobi ti. Nga même mwana naboti, nasengaki pardon, même baleki na nga, bandeko. Nga na besoin ya mwana te, nga na besoin baleki te, nga na besoin bato bosalaka na bango mosala moko, parce que nali naloba nini lelo mpo nakende clair, nazala no clair, mpo bayebi nga naka na nga tout droit. Eza na baoyo totala baimage, toa na monde ya basite internet, baémission eza ebele, tomoni eza na motu moko mpe tosalaka mpe mosala ne théâtre bien, mais aloba maloba moko, peut-être soki oyoka yango, soki otala yango, ningo osepela te, onzeye boza na problème. C'est vrai, nazalaki te. Yebisanga mwa moke na kisongisongi na yo, lobata mwa moke comme ça nga na développé, mpo nayebi même pas soki nani, soki aloba nini, nayebi te. Bon, nga naotanga, naotangaka 5, naotanga 5 na oyo yo na 5 wana, na oyo yo oza na baproblème na ye yo moko, na olinga omilobela déjà na 5, naokendanga bien. Ok, bien. Napesi moko mingi. Bon, na 5 wana kaka wana tozokende na bandi na ngai domaze. Ha, domaze mpenza, ata yo moko napesi yo mbote esika oza na bébé wa petite sœur propre, petite sœur propre, eloko te. Ebakata. Ah, grande sœur propre, napesi yo mbote esika ovandi, ebakata, grande sœur propre. Papa Ntsakala. Ah, pire vieux kutu, pire vieux wana, pire vieux. Nazwa te. Motema mabe. Zena. Wa lipasa te, obosani quatrième. Via. Ah, wana pire sœur te, wana grande sœur propre. Wilmader. Ah, grande sœur propre. Reine mère. Grande sœur propre wana eza mpo na bino bato botalaka biso. Ozoganga, koseka no mabe. Te, wana eza Koseka no mabe. Te, wana eza mpona bino bato botalaka tuku. Reine mère, oyebi yango te. Wana bino bato botalaka biso. Reine mère, oyebi kombo wana? Nayebi yango. Konza bamama du ya théâtre. Ndenge ye alobaka te, kasi ndenge ye alobaka nde bino bato botalaka biso. Kombo wana oyebi yango te, mokonzi ya bamama nyonso ya théâtre. Ndenge ye alobaka, saisa ye mpe alobaka aza patron te. Eza ndenge na ye alobi bongo bongo, asali. Saisa, yo ndima no patron te, aza patron te. Bon, saisa aza patron, atonga ndako na deux niveaux na parking no mpo okuta mo bacar ezali, bana ne baza bien, batanga na ekole ya bien, mwasi ne mpe aza afutela bana ne classe, alesaka mwasi ne na bana, c'est ça. Roi mpe président ya ndima aussi. Oui, toko. So reine mère, mokonzi ya bamama nyonso ya théâtre wana mpe sawa. Mokonzi ya bamama na bango bongo, nayebi. Kasi yo kosalaka théâtre, oza na kati ti. Te. Yo koza mama ti. Te, ah, wana eza ye alobi bongo. Vie ya mokonzi na bino. Ah te, rien. Rien, rien. Non, rien, azalaka na palais, rien azalaka na palais, azalaka na palais, azalaka na royaume. Royaume na ye yango ya théâtre, sikoyo ye mokonzi. Bon, roi nani? Ye aloba azalaka te. Bon, ngai wana bi, wana eza mpona bino bato botalaka biso, bokobenga bakombo wana nyonso. Roi na Angola. Nazalaka kobenga saisai patron. Roi na Angola. Nobenge saisai. Mais babi un mot. Patron na ye na ndako na ye, c'est normal. Babi air moko oyo nzeki kitoko na yo nde epesa yo motu makasi ya obotolaka bato bajo. Même question. Nzambe asala yo kitoko, po Nzambe asala yo kitoko, yango epesa yo motu makasi, obotola bamibali ya bato, ata bosali bathéâtre, obotoli ye mosinzo yango wana nze po Nzambe asala yo kitoko bene. Mais likambo oyo oyo oloba na ya émission, oloba ozobimisa yango te, ozoambuye nga, nga mpe na mayele. Nga natuni kaka, mpo Nzambe asala yo kitoko, yango epusa oki obotolaka mibali ya bato. Kitoko nini nga naza nango? Bayebisaka te, biso mibali nde tolulaka te, neti nga mpe navandi bo nazolula, yango nalobi ti. Malonge eza oyo kolula. Yango esali yo, epesi yo motu makasi, obotolaka mibali ya bato. Te, nabotolaka mobala motu te. Ata wa théâtre? Te, nabotolaka te. Kozwa ozongisa eza te kobotoli. Eza na artiste moko ati opesa conseil, apesa yo conseil na olinga natanga na nga te mpo kisongisongi ene. Soki balobi Gabriel akóma kosala bafilm pornographique, nayebi te. Botalaki yango wapi? Balobi yango, babi okóma kosala film. Un artiste, likambo na ye tufa ezala na preuve. Bref, bapublia bafoto na internet, oyebi yango très bien. Photo nde eza film, batia extrait. Olembi théâtre, omonike kote kuna l'art eza trop bien, seka Afrique du Sud outi oti cope wana omeni ndenge nini? Non, omoni nga naza capable ya kosala plus oyo bomonaka, plus koleka mosika. Nga Gabriel na na tala makasi na na makila mo boye etambolaka yango, nabotama nango, ocomprendre? Nakoki kosala plus. Yango epusi osala film wana? Non, eza bongo te. Ngai asali ata porno, porno yango wapi? Wapi film? Film yango ebima na mboka nini? Ebima wapi? Emonanaka te, eyebanaka te. Ebanda banda kala kaka nasala bafilm pornographique, pornographique emonanaka. Mais eza confirmé même na bato mpe basalaka misala na wana, bosalaka na bango mosala moko, eza basali mpe bémission wana oyo mpe bapesi yo baconseil selo, bango bapesi baconseil wana. Parmi bato oyo mpe ngai na citeli oyo na bacomédien nyonso, eza na oyo mpe moko na kati wana asalaki mpe miso, aloba ye makambo ya bongo. Ngai nazo Azaki yo conseil. Ngai nazoyeba te, nayebi, nayebi moto moto yango. Nani yango asi? Nayebi. Nani ti? Bayebisaki nga mpe, bayebisaki nga yango, bayebisaki nga yango ke alobaki, apesi conseil, apesi. Opesa moto conseil, omoni, omoni film te. Sikoyo opesa moto conseil ndenge nini? Nga naza actrice, actrice na nga eza ya film. Théâtre eza bathéâtre oyo banani bazalaka kosala kala. Biso tosalaka, tokoma kosala bafilm mpo kaka toza na biso kaka bongo bongo na mboka yango, bakipaka biso te. Mais toza baniveau mosusu, tokoma baniveau bafilm, ocomprendre? Soki nalobi ke nga Gabriel nasala ya porno, nakosala, mpo mosala na ngango wana eya mosala na nga, nga nde nalinga kosala yango. Mais nasalaka yango te, nasalaka yango te. Nga Pourquoi ebimi mindele kaka yo? Bango moko babengaka ngai, nake mpe, mais nabi non, naosala yango te, nasala yango te. Soki asali yango, bomona. Mindele babenga ngo ndenge nini? Babenga mindele yango, bayebeli yo no ndenge nini mpo banda obengela yo ndenge? Ntango bayaka na Afrique, yebake bazwaka bafilms, batalisaka yango bacongolais kaka, batalisaka bango, bapointaka oyo ye vraiment, oui. So bapointaka yo mpona Numéro na yo, babengi yo par rapport ya bafilms nasalaka. Bango bakokanisa peut-être so baye kaka, babi mama osala film boye, nasali, or que non, eza bongo te. Mais non, baimage oyo bapublier na internet, eza yo to yo te? Eza nga, nga mpena mobimba ngai. Mais mpona nini? Mpo naza Moto apesa yo conseil azali na raison. Mpo naza kosukola, mpo naza kosukola. Tala, apesanga conseil na ndenge nini na papa? Omoni, e eza te ke nazwi, nakangi photo, natie na lance na internet. Nga te, eza ke tozosukola, tozokanga bafoto esika basukolaka foto, ezangaka te. Koma na internet ndenge nini? Nayebi te, nayebi kutu te. Eza foto moko eza ya Kabinda, eza ya Afrique du Sud, même pas. Nayebi Ebimi kutu te. Ezali ya nini? 2011. 2011, le to wana 2000 nini? 2015. Mais ebimi kala mingi te. Eh, ebimi kala, naza na Afrique du Sud nde bafoto wana ebimi. Nga ntongo bayebisi ngai yo Gabriel, batie yo na internet na mondele moko boye, wati question na soutien nga bi e nga te, naboyaki. Nga bi eza nga te, bakosi, eza peut-être nde basalaka bamontage, eza nga te. Mais ntango na batindeli nga yango, natali, nga bi oh, mais eza ngai oyo, eza foto ya kala, ya kala kutu. Mbamo nabengi camarade na, nabengi Bibi Shikoi, mama na Nelson na Jessica, napesi ye mbote. Nabengi Bibi Shikoi, camarade na. Ah, Bibish, ndenge bafoto tokangaka, tozalaka na piscine, tozosukola na badion, bacharlie, banani. Abi mama tika ngai, batiango na internet. Abi mama, bayibanga biloko nyonso, bayibanga balaptop, bayibanga biloko, batelefone, bayibanga saki ya mbongo, mpo akende wana epa mobali na mondele Dion. Baza baaméricain. Ndenge ayaka, aye na ntongo nde eza mpo ayaka 5 heures, 5 heures akoti. Mobali na ake mosala mpo asala na mai, akoti nde ezalaka akoti pa mobali 5 heures wana, faut récupérer. Nde bakoti, basasi, bazwi biloko, bake nango. Abandi kopesanga baexplication na batia na internet, na bitala yango, batia na internet, batali yango mpe namoni nga te, nga te nakozwa foto bonaki otya na internet mpo na Balobi eza bafoto parmi mosala oyo osala, yango wana yango batie bafoto wana. Bon, toye Bozela kasi, ebima kasi, bozela ti Nzambe akoya. Est ce que oza sûr so bafouiller fouiller bafilms wana, tokozwa yango? Bofuye te, ebimaka. Bofuye ndeni? Viva Rive ebima te, bofuya. Ozalaka na kati? Oui, Viva Rive ebima, bofuya te. Lolaka nango eyaka ndenge nini wana? Ngai naza na Kabinda. Babi si Lolaka nango eyaka na façon moko, eh, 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 asali porno, eh, porno mutakala, eh, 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 eh. Sikoyo bato bavandelaki, batali, babi oh, oyo eloko moko ezaka te. Ngai kosala eloko wana te. Biso de expérience nango wana, expérience nango gu wana, okotaki yango déjà, expérience nango ezalaki, ezalaka mpe na lare, nayebi te, ezalaka mpe na lare. Na préféré nalia 100 francs, na préféré nalia 100 francs. Oleka nzonzi. Problème eza te, na préféré Yango ba 100. 100 francs. Eh, omoni 100 wana, so osali mosano kitoko, ekobotolo mpe 5000. Kuna sikoyo eza paquet ya kasha bien, ya bapale, ya bacarte. Eh, rien, natambola makolo. Ezala nango bakasha bien te. Natambola makolo. Ezala bakasha bien te. Nayebi te. Eboyo ota bamindele babenga yo, batielaka yo monta combien? Eza nango na kasha bien, mais na préféré natambola makolo. Ezala neti bacombien? Nalia 100 Bacombien? dollar na ngai ya nzonzingi na ngai, motoki oyo namoneli mpasi na pasi oyo tozomona na mboka biso baartiste ya comédien. Nalia 100 $ wana na motema kokita ke nake kosala film wana, na osala yango te. Osala yango te. Ebongo na bato bapesi yo conseil, oyebisa bango nini? Mpo bango bakanisaki osala yango, bapesi yo conseil. Bakanisaka te. Omoni, yo nde oza wana, confrère na yo, soki ayoki na problème, akobenga yo, aloba na yo: ah, ndenge nini namoni, nayoki boye, nayoki boye. Mpo ye pele bakotuna ye, ayeba ndenge akorépondre. Mais apelaka te? Jamais. Tosololaka, tosololaka bien, tosololaka bien. Bongo bosololaka na Bebe Chanda bien? Oh, Bebe Chanda, bongo na Bebe Chanda toyebani wana. Bosololaka na fille ya bien? Tosololaka très bien, mami fia, très bien. Mama Top? Très très bien, tosololaka bien. Mais sikoyo eza kaka likambo ya motema mabe, eza likambo oyebi nga bacréela nga makambo makasi, mais Nzambe oyo aza na lola akatela nga mpo abikela na likambo ya motu te. Omoni, akatela nga mpo abikela, naza likambo ya motu te. Est ce que oyebi ke ntango papa Dudu akufaka Eza kaka na biso, biso bafille kaka wana ozotanga bakombo ya mitema mabe wana bacréaki, baloba bakomi koyesa bato keno eza Gabriel moto abomi ye. Wana ngai naza na ngai na ngwanzu. Mais yo nde mabe kaka oyo tozoloba, mpo obotolaka nde mibali ya bato. Oh, ngai abotola mibali ya bato te. Na bato nyonso natangi wana, ya moko obotola mobali na ye, yango esalaka boyokanaka te. Toyokanaka malgré nabotola ye, nazongisela ye, toyokanaka. Obotola, esimba, ozongisela. Nazongisa, toyokanaka na biso. Santé wana na nzoto wana pena oyo babotola. Nga na mwana bima nga nga aza mbisa moto moko, nga toza ndenge nini? Okosi devant nga, okosi. Nga mpe kisongisongi na nga mpe mowele kisongisongi ngo mpe leka obotolaka vie ya mobali, ozongiseli ye ye. Nga nayebi nkombo ozotanga te. Nga alobi ti. Yo moto olobi yango, mpe na répondre yo, nazwaki, nazongisi. Obotoli, esima ozongiseli. Mpo ye moto abandaki. Yoka sika, na kocamoufler, na kocamoufler te, na bavérité na kocamoufler te, nga na Est ce que yo kati ozoki motu oyo obotola mobali, ata ozongisela yo, kati ozala bien na yo? Etali nga te soki ozala bien na nga te, etali nga te soki ozala bien na nga te. Mpo ata otieli nga poison, na kokufa na nga te. Atoki eluka nga na nganga, banganga ngo bokenda koluka na baboma, bokenda koluka kuna, esala nga mpe eloko te. Tikoloba boye ko. Esala nga mpe eloko te, nakozwa na nga maladi te, maladi mpe kopusa pembeni na nga te. Wana gwa fort. Naza na kisi ya kosakana te. Kisi oke eluka wana, petit problème. Yango domine mobali na ye. Nga domina mobala na misu na yo. Mobala mutu te. Nga na tala, omoni nga naza boye, mo telefone na nga defandi wana, nga nabengaka mutu te, mais baya na nga badéclaraka, même mwana na nga moko aza na France adéclaraka. Obengaka te, nga nazalaka na kilo ya kobenga bato. Misu na yo awa aselaka mobali ya bato, ozwi ye. Sikoyo nga kaka misu nde moto ekoboma? Mpo yo oza na nzoto, nzoto oyo bato balukaka bongo, nga naza na nga nango te. Kaka misu nde moto ekoboma? Non. En tout cas, mais osenga ye pardon mpo kobotola mwasi ya bato ya mobali ya bato yaka mabe? Te, nasenga pardon te. Tosololaka bien, tozalaka bien. Eza na nkambo ebombana te, eyebana nango partout, na owanga nango te. Tosololaka bien, toboma moto, moto ekufa nango, mpo na si nazongisa, tokuwela soni. Merci beaucoup. Andimi na ye, Gabriel andimi, abotolaka ye, abotolaka ne vie ya mobali, azongisela ye déjà mobali yango. Mobali yango mpe bazala ti lelo na ye. Oyo ozotanga yo mo moto oyeba. Bazalaka ti lelo. Nga nayebi, nga aza nga nake kosala contrôle ya vie ya moto. Naluka no nde mwana nga mibale akokende, akokende te, nake koluka makambo ya pampamba. Merci beaucoup, merci vraiment. Sikoyo awa oye, nayebi te, totalaka kitoko na yo ou bien oza oyo ozolinga mpo okota déjà na groupe, obanda kocontinue, ou bien ndenge nini? Oye obanda mosala lisusu ou bien ndenge nini? Oui, déjà ngai kobanda mosala eza mosala na nga. Ata na bouge, nazongelaka mosala na nga mpo eza yango. Sikoyo na groupe nini osala? Groupe no bien, okende na groupe nini? Te, nasala groupe te, naza na temps te, ebi nga nazobouge trop. Okende na groupe nini? Moto nyonso abengaka, nasala mosala na osalela ye. Boso président Tiakala alobi ozonga. Mais ngai azalaka déjà na groupe ya Ntiakala. Ozala, ozalaka, mais oza te, oza te. Mais nazalaka, naza libre okende partout na na chaîne ya pasteur Mokuna, yo baamona elongi na yo te. Mais naza, nazalaki te, nayaki mercredi, nayaki mercredi passé. Boso neti président Elomba abi abenga, okende na nsima, okende. Oh, naoki osalele mosala mabe eza te. Neti fille abengi yo, okende na groupe na ye. Akendaka déjà kosalele mosala, ayebi. Na pièce nini? Pièce moko tosalaki ya, nabosani yango, oyo Fifi azalaka aveugle, Ainsi dit l'Éternel. Ah, okanga na titre. Ainsi dit l'Éternel, nasalela ye. Tayo mo moto abengi yo mpe moto abengi yo na groupe, osali, après na suka mosinjo. Nasuka te, wana ezali kaka déjà ki naza na mobali, naza déjà na likambo, na likambo. Merci beaucoup, vraiment merci. Sikoyo baoyo balingaka yo, oyo balingaka Gabriel. Bato oyo bayebisako makambo wana, eske bayebisako source? Explique biso source yango kasi, yo moko nde source. Mpo source mpe fo ezala te. Bokanga navandi kabu na botoli mbala moto. Oyo kitoko te, yo aka kitoko, toyebi yango, yo aka kitoko. Nga kitoko, nake koluka liwa te. Sikoyo nde naza nake koluka esika liwa eza, liwa eza wapi? Yaka, nazoluka o. So boto liwa. Non, eza bongo te. Sikoyo so bino motuki oyo oza kitoko, sikoyo mibali nyonso bazoleka na balabala, ngai azala mwasi na bango? Mpo omoni beauté na yo ebendaka, soki ebendi, ebendi ya bato yo obotoli. Ah, shem, nga naza nde mwasi ya tembe. Mobali ya tembe aza musicien te. Yo mpe mwasi ya tembe na théâtre. Nga nazalaka nde mwasi ya tembe. Mobali ya tembe mikolo, mobali ya tembe. Wana ekofi. Héritier, sikoyo yo komi mwasi. Na ngai Wata Show star, napesi yo mbote, napesi yo mbote vraiment, toujours nsima na yo. Wa Wata te. Nsima na ye. Respect, aza respect makasi. Sikoyo yo mwasi atembe. Nga na me nga deja yebali mandaka nazalaka mwasi. Yo mwasi atembe ya yo bandima reine mère ya bato ya vie, ozoboya mpo wani mokonzi ya bamama nyonso, yo ozoboya mpo na nini? Nga na bi nalobi teke naza mwasi atembe ya bato nyonso, nabi nga naza mwasi atembe Beyoncé d'Afrique. Sikoyo ya yo wana tondima reine mère, mokonzi na bino, mokonzi na bino. Mokili na yo. Oh, bosangana boyo ebele, naleki bino na sika, naleki bino na sika. Bino boliki nganga na kala na mitema mabe, suka bokokanga te. Mais esalaka groupe te. Non, nasala tan te. Yo kasi groupe basalaka ezala ndeni kobengabenga kaka boya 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 boya. Neti ngai so abengi bato baoya ebele mpo nayebi mosala na oforme bato bien, ocomprendre? Boya boya boye. Nini ezopekisa? Nini nini ezopekisa? Chaîne bosangisa 10 francs, 10 francs to ezalaka bongo te. Yokanisa ezala ndeni. Ya solo. Oyo kasi ezalaka bongo te. Bosangisa di ndoka aloba bato basala bakombo, baelombe, basaisai, baesobe, batsakala, bakaleb, bagroupe eza bagroupe eza sponsorisé. Caleb. Président Caleb, baza ebele. De la foi. Bamare Hélène, bagroupe ya badevos. Bafia. Oyo baza sponsorisé. Bafia. Te, kuna eza cotisation, eza likambo kaka ya ke nde eza boye: 1 franc, 1 franc, 1 franc. Chaîne tofuta yango so msu 300 oyo kuna par mois. Moto da yaka kotiekaka mwa 1000 1000 na otie kokaka 300. Ya fille eza cotisation. Te, ya bato nyonso to baza sponsor te. Do basangisaka bafille, basangisaka, basangisi, bafuti. Pourquoi otangaka kaka kombo moko moko moko? Mpo ye nde, ye nde tolobaka mwa vérité, ye nde na bio esimbaka te. Nga alobaka mwa vérité. Esimbaka te, esimbaka. Eza makambo eyaka elekaka nango. Omoni ke na mokili eza te ke omeka mungwa. Soki omeki mungwa, mungwa ekoleka. Sikoyo yo na ye na asukisa moninga. Moto asukisi moto aza te. Nga nde nazongisi, nazongisa mobali na ye, nazongisa ye. Ganye nsima ozongisi. Me nazongisa te. Boso ya ye obotola mpe ya yo. Moto akoka te. Non, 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 wana te, koka te. Soki abi abotola ya yo. Yokoka te. Ah papa, yo ozwa yango pe te. Ti baarme mpenza na baarme. Eza te, arme eza te, arme eza te. Arme eza kaka mwasi. Kasi ye mpe atie na baarme. Mwasi. Mwasi so kasi ye mpe aza mwasi te. Oh, nga na obi nga naza mwasi. Bongo ye mobali. Nga naza mpena mwasi, mwasi mpenza. Bongo ye kasi. Nga nalobi nga Gabriel, naza mpenza mwasi. Oyebi, oyebi eya mado, eya mado, oyebi cri wana? Papa. Cri wana, eya mado, eya mado. Papa, nabinaki wana. Ebimaki na kuna renie mabe Fabrigas. Balobaka nini? Nyonso ya yo. La derrière noko balela yango wana matière wana. Mwasi mobali mosuku so oleki na liboso na tie solo. Ti oloba boye. Mobali na mobali aza na gu na ye. Yango mobali nyonso tokodenda liboso na ye te. Neti ngai naza boye, mosusu natanga gu na yo te, na deni liboso nango tie sha. Mais oyo aza kwede aleki bigu na ngango. Merci beaucoup vraiment. Tobandi mpe koshite, tozokende vraiment na suka. Toyaki toluka vraiment, tosololi bien, tosololi très bien, très bien, très bien. Tonton Chamuna, tosololi très bien. Tonton Chamuna, tonton Chamuna, kowela ye na ntina te. Muna koyela ye na ntina te, garçon capable na Londres, parce que Londres nde mikolo ya na mwa jetro. Tonton Chamuna, kowela ya na ntina te, ndeko ya Nicole Chamuna, la force tranquille, bana Londres. En tout cas mikolo eza kaka tonton Chamuna. Tonton Chamuna, kowela ye na ntina te, garçon capable, Londres eza na maboko na yo. Bebobwaka. Yo olengi nga te. Ngai abwaki na kaka maître Zulu Pupanga, Trésor Pupanga, vraiment 12 secondes kao champion. Nini oyo bafidèle internaute bakoki kozwa, bakoki koretenir epai ya Gabriel sikoyo? Bafiani. Bafidèle internaute oyo nyonso baolanda biso, nini bakoki koretenir epai ya Gabriel? Outi Sudaf, oye, toyebi te, tozonga mpe balingi batumba yo, yango ozongi bien nini? Te. Ozalaki boliti kuna te? Non, bacongolais mpema baza bavictime na makambo wana te. Ezali nango kaka bata pembe wana, basuka na bata pembe wana. Bakoteli mo Banigérien, bakuteli mo Banigérien moke, Banigérien nde balamukaki, bitumba ebandi, donc basukaki. Ebangisaki yo te? Bon, ezalaki na Durban, nga azalaki na ere mobulu ebandi, nga azali na Jobourg. Merci. Famille, mais famille se dérangeait peut-être? Bazalaki kobengabenga, baobengabenga nga: "Bima, bima, bima." Nga bi te, ah, kutu ekomi nango te, eza na Durban. Mais tant mpe mobulu wana eza, nakende na mboka moko, Pietermaritzburg, eza 45 minutes na Durban. Nakende wana, nasalaki mwa 4 jours na Bobo News. Napesi yo mbote esika ozali. Nasali mwa 4 jours, après nazongi na nga. Mais étant que artiste, ntango okende na bamboka, bon, est ce que pensaki te ke osala ata mwa scénario moko, ata mwa image moko boye? Bon, bakombata balingai te, eh. Bakombata balingai te, balingai te. Mais naza na quelque image ya nga moko nafilmaki kaka nga moko, kaka ndenge ezalaka kaka na mwa banzela banini. So bazwi yo bongo nde problème, donc mwa kobatama kaka. Merci beaucoup, vraiment, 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 vraiment. Dernier mot na yo po tokomi na suka. Dernier mot eza kaka ngai azala na problème na baartiste te. Nde nazalaka boye, nge eza mbeli mbeli, tokatani, tobomani, biso mbongo twaka bongo, tobomani, lobi nango bonjour. Mpo yo okati nga, nga na okozela te ke nakata olobi, nakati yo mpe kaka lelo, toke tosambi biso boye, towana bapota, après lobi eleka, bonjour bonjour, eza bongo. Donc naza na problème na motu te. Nga naza nanga moto ya baproblème te. Nga toujours mosala na nga nde ezala na nga nasepesa bato, nasala mwa niakese niakese na nga, nasepesa toujours bato, c'est ça. Mwa bayeba yo. Eh, bayeba nga, napesi mbote na Sébastien Okungwati, le millionnaire silencieux. Napesi mbote na Grevi Matita Futila Liyebo, le Raman Kota. Tala kaka yo, tozala vraiment na Lwanda, ndo obimisaka dollar na poche ta likolo ya mesa, oza kaka yo. Napesi yo mbote. Napesi mbote na Lex Fumuti, hymne national. Napesi mbote na docteur Jacob Levo, napesi yo mbote. Napesi mbote na ke na Moshinda. Napesi Jacques Chikia, point d'interrogation, napesi yo mbote. Napesi Papi Matalatala mbote. Napesi vie na nga Rodrigue Kuyuka, napesi yo mbote. Napesi vie na nga, vie na nga alingaka bwaka te, vie na nga monene, ah, badiamants ebele likolo ya mesa, vie epesaka ata mwa moko natia ata na bague yo. Napesi yo mbote ebele. Napesi mbote na bino nyonso tu, boza ebele vraiment, boza ebele vraiment. Napesi bino mbote. Napesi mbote na Dems Video. Napesi mbote na BBC de Jobourg. Napesi mbote na Gogo Liziba. Napesi mbote na Shiki Bosongo. Napesi mbote na AJJ. Napesi mbote na Mark Chibangu. Napesi mbote na Mukulumpa, napesi yo mbote. Napesi mbote na Toto Nami, motema ya Nadine Kazadi. Napesi producteur na nga Toto Matumona, motema ya Mireille, napesi yo mbote. Napesi Major Bisadidi, motema ya Janine, napesi yo mbote. Papa Roger Butabuna, eh, na vanda mpe mingi na baconseil na yo. Baconseil na yo esala mpe ke nazala bien vraiment, eh, tozala na biso bien, tosololaka na biso bien, toza na problème ya motu te. Napesi yo mbote mingi, oza pire vie na nga, napesi yo mbote. Napesi mbote na bato nyonso to apoto. Blandine Koma, Blandine Kandolo, motema ya Jean-Marie Lukulasi, napesi yo mbote. Napesi mbote na bato nyonso tutututututututu, napesi bango mbote ebele ebele. Napesi bacombattant nyonso ya Cape Town mbote, président Mike, mon général Katakata, général Malila, Air Force, mes condoléances, papa na oti kokufa, napesi bino mbote. Napesi mbote bacombattant nyonso tu, Dina Kiku, vie Jimmy. Napesi mbote na La Joie Kani. Napesi mbote na José Maïta. Napesi mbote na papa Guilin. Napesi mbote na bino nyonso tu, salon Jabula na Cape Town, Shana Jabula, ma copine, napesi bino mbote ebele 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 ebele. Vraiment, je vous aime beaucoup. Merci beaucoup, merci vraiment, merci. Mais nga na olinga tosilisi na biso déjà. Bwakela kaka mama Geneviève Amani, bwakela kaka ye. Nalingi yo bwaka mpa na mama Geneviève Amani. Napesi mbote na mama Geneviève Amani. Napesi mbote na famille Bolia mobimba ya Bima, na église na biso ya Bima. Napesi Maakato mbote. Napesi ya Omer, napesi yo mbote. Napesi Tito mbote. Pardon. Ah, pardon, baza ebele te. Napesi Tito mbote, napesi bino surtout mbote. Napesi Emani mpe mbote. Bino nyonso boza bana tata moko, papa Bolia, oyo Nzambe azosalela, oyo Nzambe atondi vie ya mbote. Napesi Ebakata mbote. Fatu Miracle, la bossesse, aboteli biso bébé na biso ya mobali, bébé Azur, napesi yo mbote, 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 mbote. Napesi mbote na Fiston Denga. Napesi mbote na Joli Joli. Merci, merci beaucoup. Mbote, napesi mbote. Vraiment, nous sommes vraiment arrivés à la fin de cette émission. Vraiment, nakolinga te ke na kata émission, na silisa émission boye sans que na remercier garçon capable, hein, garçon capable. Londres est contrôlé par garçon capable, tonton Chamuna, kowele ya na ntina te. Kowela eya na ntina te, tonton Chamuna. Chamuna. Kowela eya na ntina te. Veut dire ndeko ya Nicole Chamuna, la force tranquille. Ah, wana ntango tomoni mbala moko, tomoni fils à papa Henrique Chamuna, famille Chamuna mobimba, napesi bino mbote. Sans oublier garçon fraîcheur, garçon fraîcheur Francis Wey, toujours na Londres. Bango bakocontrôle Londres mikolo. Ah, Francis Wey, so olingi omona bango, so olingi omona Francis Wey wana, oki directement na salon ici secondaire, ici secondaire anglais mpe na bani ponce na nde oyekola yango. So olingi omona, so olingi omona, so olingi omona Francis Bibi Wembi, hein, la reine de la beauté à Londres, ayaki tora lowa Gabriel. Oh, merci beaucoup, vraiment merci beaucoup. Tokotika te kokumisaka, tokotikaka te kolobisa biso babien. Yango wana, soki ozoboya no bango, sala mokili na yo, yo na bana na yo, sala mokili na yo. Ah, sans oublier na kati ya Paris, tokiti siko Paris mbala moko, Madame Astrid Matsanga Mayamba, mama na Morgana Victoire, la femme de distinction, mwasi ya bokeseni, mama na Victoire na Morgan. Madame Astrid Matsanga Mayamba, mama na Morgana Victoire, la femme de distinction, mwasi ya bokeseni, motema ya mese Morgan. Mama Geneviève Amani, soki motema malamu, soki Nzambe asalaka motema malamu, ase référaka na yo. Mama Geneviève Amani, motema ya mese Edo Amani, mama ya bachance Amani na Feze Amani. J'ai dit et je finis. Ciao, à la prochaine.